Eis aqui tocou, eis aqui Caspo TV. Voulez-vous être informé sur que Caspo TV? Eis o PC Formation Malam, na Montulanda Kika, na Paris, na Ola, na Brésil, na Canada, l'État. Thank you.
bala ya moninga Wete lobi peko zala ya yo Papa umela kolinga mama Elo lenge mkope mama Umela kotosa papa Mbala esenga kaboyokani Komikitisa Sika ete yawe Apambola bino Alibala he Olibala Pour la prière d'évocation, Tokuyamba, les révérends apôtres Mingi Kamiyo. Qui a été ton bon Dieu? Oh Yahweh, j'avais Namouyanoso, Mokel Malola, Saint-Pédusso, Michalé Katnadian. Obele Maton, du Maton de Benayo. Nantila ete, mukolo oyo bumise yako. Nantila ete, to sangana likosuwa yo, ya likambo ekali. Yawe, jambia solo, totoni. Nabongo to bondeli yo, nanguya na yo, otambusa manso, mabongisa mi, nankembo oyo, nantila ete ezala ya yo. Banda oyo poni, nantila ete ya kumisla biso li loba na yu. E manso mako salama, ubele na obotu bayo, ubele na nkembo na yu. Obondi lio yawe, manso mako sengami. Nanguya na yo, nangolu na yo. Zaki mpundi ba ete, basi kiko kusama. Kiko sengami na nkombo na kusanto, kiko kesha la kupango. Ale, Ne tu kureka tu kuyoka mayumbi kuna tu kuyamba koral ilu om. Ya fedo wangeye ina. Ya tambo ya tambo ya ve y bulusi
Celle-ci sera nommée Isha parce qu'elle a été prise de Ish. C'est pourquoi l'homme abandonne son père et sa mère, il s'unit à sa femme et ils deviennent une seule chair. Yahweh, jamais na malayaman, jamais na Isaka, jamais na Yakobo. Jambe ya mosakuli didolele kubwa kuzwa izaki. Kozali kujongi silo majongi. Na tango mesi biso, klas pebisika kora ente, milobana yo, katango wana yko besa. Na yango yawe, miloba yuse paina yo. Yango na besa biso oyo tokuloba. Pe bandeko oyo ba yeko na yango, ba patela yango. Il est Yeah.
ezali likambo njambe asalaki mpona moto. Donc ezali likambo ya Yahwe yemei asalaki yango. Tolandi Yahwe asali mokili, asali moto mobali. Banso bazalaki na bango ebele, me ye azalaki kaka ye moko. Yahwe amoni ete ezali malamu te po ete azala ye moko mpo nalokela ye busu. Ndenge tosili kotanga na ebandeli wana ete l'Éternel lui a dit, il n'est pas bon que l'homme soit isolé, je lui ferai une aide digne de lui. Yahweh a monaki, libwele a salaki, biloko nyonso bazalaki, normal, mais mon toazale kaka ye moko, ça lui est allé mal à monter. C'est l'Éternel qui a vu ça. Donc il est comme Ribala, et ça n'est comme Yabakuté. Mudunyoso, nazali mayele ko comprendre. Tetamu nazali ko kota na likambo oyo na yebaka ete Yahwe akolandela biso kotala na vi na biso tokozala soki ya solo tokolakisa bomoko na be na biso. Compréhension esengeli kozala na biso nyonso. Bana na biso bozali kokota na likambo oyo po koyebaka eza likambo ya Yahwe. Cela veut dire que soki to néglige yango, nous avons des problèmes. Toza na problème. Alobi bazala bomoko yango wana asalaki alongoli ndambwa mosuni na mobali mpo na kosala mwasi. Présence ya Yahwe très très important na mabala nyonso na bandako nyonso. Yahwe a preparaki nyonso, akitisa mibeko na libala bomoko. Naza mobali ya napesaki mbongo na ngai basaka na ngai te nakosala boi nakosala me Yahwe asengi bumoko. Presence ya Yahwe ekozala kaka na ndako na libala na biso soki biso mibale tozali kotosama mibeko mpe malako na Yahwe Nzambe. Me masolo ya kalme na libala soki yo mobali mpe omoni liloba olobi elekani mpe esali mabe na mama senga boli alimbisa kobongisa libala na bino na ngako mama mpe elelusa papa oi tala na moni petetre soki tosali boye tokoza boye tokozwa mabala mingi mwasa koloba azali lokola motu basombaki kosomba liloba likambo ya Yahwe. Ezali likambo na Yahwe. Mokolo mosusu kamarade na ngai akendei kotala ndeko na ye bazalaki na KDDC me atika aleka oyewana kendei kotala professeur ya université ntango akoti na ndako amona ndeko aza koliame mwasi aza na se ya mesa ye mobali atye makoloni likolo mwasi. Ndeko lokolela azalaki ndenge akoti ya mi grand frère makama koye ndenge nini abisante concerne encore professeur ya université yokolobi po toyeba libala ezali kompani esalami na ya singu soki olingaka te mwasi na yo asolola na yo soki aza na ide yoka ide yango tala ndenge okoki kobongisa yango. Mingi toyebaka yango te awa totami
Toyoki. Ya voy a saber que tengo la prueba de la humor. Van a la piso, pues el hijo va a la nariz. Voy a ir a la Mingi tomó la cambio de obra y cambió a Pamba. Me sale el cambio de Pamba. Toco vivo, baby, sabiendo la relación a Cristo, la llamó en Zambia. Estoy en la casa de Ibar, te digo que era socorro. Cambio a la foto, se la cambia. O pae na Yahweh. Es ahí la cabana, la piso para caer el hotel. Baba yo caer, porque se saltan pe a lo caca. Basungi, sungi, basali, mingi. La familia mususu pe bazala kanengo wana. Tangu mususu familia mobali. Babukosi la mwasi ande kuna kama makamu. Koto zala kana mayere mususu. Tuzana kati na ningomba. Tukeba. Ezali kambo. Dina zusala bangajwa wana. Como ni origi ese bongo. Ngai nazarakina ya ya moko. Na lemba tu kola kana ye balabala moko ka. Fami na ye bazako linga de mwasi ya bala. Mwana mwasi mwe pe zaraki mayele sio bali profesa na wanga kabiloko. Ba kulinga biloko wana te. Tangu bakolo para mbali, nengine anadio, ngayi vilo kuna ngana nina lewa. O wana nika kipili pili, na nika kia nika kipili pili. Na kongo na mkolo ya uwe. Misobe toza la mayele. Toza la mayele. Misobanzo. Sino, ya uwe kusepelene na misobe. Soki nazali ko neglige mwasi na ngai. Soki nazali ko neglige mobali na ngai. Tofungulaka. Tozalaki bana, tomonaki pe mama moko. Alembi. Mobali awuti musala akotya biloko na mesa te alembi na bana. Kotya ale biloko na mesa. Gana limbi, tabuchele biloko te. Pona kaya bino bana, nina kena ngayi. Pona nini, kuzanga manier ya kufanda kakosolo laka. Okulobila mula bilobela pete. Na bana, na nzu, na bilobela moko ya kituoko, ya kituoko, ya kituoko. Kumusai ya mbini. Ya wenzambe asunga biso, ya wenzambe asalisa biso. To neglijaka, to mwona lukole lika wapamba, anapesengi kwa mwona nari. Upesa kimbongo, vino kaba kwa familia upesengi mbongo. Ya wasa misa kibili. Omwona nere mususubana, baduzwa, na klasi te. Bana, bako mboye na kuhu. Mimingi kususibuta kawati. Ambiance ya malamu na ndako uzaliku. Uzaliku bosa na, mbala oye unakeba. Uwita ipaina ya. Mama, mbama na ngayi tozali awa. Atatana ngayi tuzali hawa. Sopio mwenye za lakana minamotema na nani luka mwayeni. Tikete ya wea sunga pia salisa misu. Bana na misu na kanisi kona nani. Ya wea kusalisa. Ya wea za preza nani ya kwea kusala mbulu na ndako na mina. Nakitema na mina. No. Tebi sobanso. Tolandi toyoki. Libala ezali kamoyaya. Ya ya. Silu.
Kendo ko tia songi songi na libala mwana na yote. Pesa toli. Ogisa. Ogisa. Yahweh azala kati na biso. Yahweh asunga biso. Puisque control na yo ezali. Eske ngai na mwasi na ngai. Yahweh azomona bumoko na biso. Maliele. Kusenga mwana Yahweh. Yahweh asunga. Yahweh azala kati na biso. Pana na biso koyoki pe olandi kipete Yahweh azala kati na bino asunga bino na maso na pomoni mosantu sengi. Aleluya. Yaka nkolo Yahweh na nkombo na yo mosantu. Mpona priere d'action de grâce pour Kuyamba le prédicateur Amune Mpango. Na kombo na yo mosantu Yahweh nzambe ya lola yo nde nzambe na biso mokeli na biloko biso e Yahweh matobi na maso oyo ezali mokolo oyo obongisi to obongisa mpona bana na biso ete mayangani oyo kotopesa yo nkembo mpe basanzoli bango nde basali ete tosangana awa mpona nkombo na yo yango Yahweh matondi na maso mpo ete bakokisi mposa na yo bakokisi mokalo na yo kuta ebateli ya mokili oyo yango wana rappel na biso na mokolo ya lelo na circonstance oyo ya libala ezali likambo wuta ebandeli Yahweh oloba yango mpe ekokisami mpona bango lelo oyo nde tosengi na yo Yahweh opesa bango bomoko kati na libala oyo mpo ete bakokisi mokalo na yo kasi soki bamonani mibale na makanisi na baproje mpe na masolo to dialoge ekozala mpasi mpo ete yo okozala elongo na bango te tika ete basosola yango ete libala ezali likambo na yo Yahweh esengeli babatela yango na mposa mpe na mokalo na yo Yahweh sunga mpo ete bayeba nini bakosala mpo ete bazala moko tozwi mpona biso rappel obele bango kaka te basanisi biso awa kasi na mpe biso tobana kala tokoma komona ete matei ya boye ezaka bango oyo babalai lelo biso tobanana etali biso te nzoka nde bongo te kati na biso mpe tobanana kala bomoko esengeli emona ntoma na yo apesi biso yango lelo Yahweh obebi ye na moso uta naino akotamaki te yobikazala ntoma na yo mpo ete aleisa libota na yo lokola boye kati na sangolango mpe ya sika kasese mingi azalango mposa mpona mosala oyo Yahweh pesa mpe kokisa mpo ete banso totaleli yo na maso mpo moyina biso mobima Yahweh kanisila biso Yahweh songa biso tobondi bongo na kondima na nkombo na mosantu aleluya yaka nkolo Yahweh na nkombo na ye mosantu. Bien, nde sasa ipi tokoyoka lisusu bayembi kuna tokuyamba moradi mama nsima na bango mepudi ongo libala mboka nona Yahweh libala libala mboka nona Yahweh buta ndelanga lelembe Yahweh asala libala Bye.
Oh, don't go bang that.
biso eko uta na yawe toko bangate soko toko likya na ye toko bangate toko bangate toko bangate na pasi
mwangai na tondio mokeli mwangai na tondio mokeli mwangai na tondio mokeli mwangai na tondio mokeli mwangai na tondio Mama,
como la ye Mabundu, prénom Nele, prénom Dorcas, ye Abotamina à Kinshasa, grandi à Kinshasa. Papa ya bondié comme la ye Mabundu, Telika Dodo. Maman ya bondié comme la ye Nzemba, Sita Regine, village d'origine Kipita Dizi. Secteur d'origine, Boulanyaku. Territoire d'origine, Tchela. District Bas-Fleuve. Province Congo Central. Elle est de nationalité congolaise. Aoué Kinshasa en 2011. Alors, la première option est Aoué Kinshasa toujours en 2011. Responsable de l'église, Azali Choriste. Comment il va mourir? Yamba, chorale Alliance de l'Éternel, femme, ce qui va s'aller. A qui nous a qui nous a Yeah.
na kwa ya vendambi. Yahweh,
na apotre Nzumbu Wanti Martin atina mosala ya Thank you.
Mama Mabungu Nere Dorcas. Aussi au Moni, Papa Modo Mumba, Patrick Mobali Nayoe. Oligui était hier dans la Mobali Nayo, Katina Kolo Yahweh. C'est Congo. Oligui Solo était Tata Modo Mumba, Patrick Asanganisama Nayo, la Congo, la Kolo Yahweh. Poete, Bojala Mokwe. C'est Congo. Au Kobanda Kolinga, Tata Modo Mumba, Patrick Mobali Nayo. Tata Molo Mumba Patrick, aussi au Moni, Mama Mabungu Nere Dorcas, moi c'est Nayor. C'est bon, Oligui Ete, yes, Ajala, moi si Nayo Katina Koraya, oui. C'est bon, Oligui Solo Ete, Mama Mabungu Dorcas, Asanganisama Nayo, Nankombo, Nankoraya, oui. Oete, Bojala, Mokwe. C'est bon, au Kobana Kolingaka, Mama Mabungu Nere Dorcas, moi si Nayo. Tango iso nambasi be na boloji. Sebongo. Poete, banana e banderina mokili. Yawe asalaki mobali pe mwasi. Nabongo, mobali pe mwasi bakotika baboti na bango. Pe bakofanda elongo, poete bazala moko. Aleluya. Yaka koro yawe, na kombo na yo mosantu. Nazarin, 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 Nazarin,
kokeja la elembo ya bosangani na bango kati na libala na bango kecha la bongo na mkombo na yo bosangani. Thank you.
kasi se om suki wazali, balengi, Ève des anges, femme, oradi, om et puis qui vivro a kosukisa. Etembo Yahweh, ne ukriyano, azumba vesh, kakale su. Se tu rende, Adonai, se tu rende, esto se.
Yeah.
Oh,
kotambolisa makala nanguya na ye kosungama ebayi na ye kopangwa ma Patrick,
bien que a Ulti Kuna na États-Unis, pour la mission, soit en vivant vrai. Pour la présence de la Bino Katina Biso, Yahweh, Nenge a Memibino, la scène à ma femme, le bozo ma paix, Katina ma femme, le Yahweh. Maman, est-ce que vous allez? Papa, la maman, beauté, ma tombe la Bino. Papa, Dodo, ma fungu, est-ce que tu m'as dit, maman? Papa Dodo, maman Yahweh, c'est ma paix, ma femme de famille. Sima ya ba mama ya kule nzemba na papa dodo mwe. Merci beaucoup kozonga na bino tika ete Yahweh azala na bino. Na se na mapambo li boko kiko fanda mwe batia bazalie. Voilà. Merci maman, kozonga kozonga kimia na bandeko na biso. Alors merci merci maman fanda na yo, merci beaucoup. Bango pe ba uti musika kaka kuna na États-Unis d'Amérique. Tozali na prédicateur Tsungani Mabumi Jean. Soki azali ya moyindo te. Tozali pe na mama ya connaisse Luzolo et Mehans. Mais les noms sont mis à ma belle et à ma moi et à mon coco. On y va parler à Bisso. Non, y a plus ma foi. Voilà. Bangéricain, Bazali, ton bon abango avant ma kende, Bazala Kaboyete. Baye minene minene tomoni ete bakoma Bamerika melelo bazali na mabele na bango ya RDC esengomi. Alors, olimbisa tozala na likambo moko ya na kalamu zoto ya mi bapaya bauti musika dernièrement toyambaka baamerikain mosusu bayaka awa dimanche tosengaka na amerikain wana azongela biso aya kotele ya bi biso. Alors, les noms de l'ambition par américain Moussousou, par outil à Dallas, la paroisse à Dallas, pour la USA, les États-Unis. Alors, na négatif de Messana à la Karam, automatiquement, prédicateur Tsungani, yende à côté de l'ambition, lobby à la paroisse. Yaka! Voilà. Côté de l'ambition en anglais, TV, nous avons un avocat. Merci beaucoup, Bofana Nabino. Disciple Azali, nous n'avons pas tous ces renseignements. Tous à l'aïe qui n'a pas renseignement à la tête, ce qui papa Azali a voulu voter. Merci beaucoup, Bofana Nabino. Tous à l'aïe qui n'a pas renseignement à la tête, tu es un pire, madame. Bon, tu es un pire. Merci beaucoup, Bofana Nabino. C'est Jean-Robert. Révérend apôtre Yuma Défense, révérend apôtre Matom de Monté. Est-ce que tu es mon imamoué? Révérend apôtre Mamingi Oto Télévisa Kiliboso, hier Zali Mokambi, ya paroisse ya Banga, Kuna na Kimbao Tseke. Awa, révérend apôtre le Bourou Premier, bien madame Mawana Kalam. Yé à Kambaka paroisse ya dimanche. Bonne matinée à vous. Bonne matinée à la biso. Joyeux anniversaire. Salut à trois antennes. Funa A, antenne Funa A. Moralie femme ben esprit. Y a homme y a dimanche. Votez les mains de ma bio. Anwe. Voilà, on sent dans la bino comme ma kibia, dans ma paroisse, dans la bino, merci Bovanda. Antenne Founabe, matinée de l'issue de la grande femme, paroisse de mon gafou, la Bozali. Au téléma, voilà, la grande femme, la compte Antenne Founabe. Boni, Doya Bibamwe. On sent dans la bino comme ma kibia, dans la paroisse de mon gafou, merci Bovanda. Antenne Yamo Amma, matinée Libiso, Alliance de l'Éternel, paroisse de Mont-Sakoli.
Est-ce que alliance de l'Éternel, d'où y a Bibango? Paroisse Mosakoli, la Mosongi ou Abino, mais la Mosong Kimia. La paroisse Mosakoli, Gorak Central. Merci beaucoup. Couple va souhaiter que la chorale centrale base à la vie longo pour répondre à l'invitation Oyo. Couple à Tindega Kibino. Merci beaucoup la présence de Bino. La salle tout la libota na yawe. Chorale na biso centrale, il me propose. Doya Bibamwe. Peut-être que vous avez des parce que la semaine est en train de se faire. Donc, si vous avez une invitation, vous avez une invitation. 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 Vous représentant les gardes de l'église mère, révérend apôtre sous Kwati Martin à Bokiko. Yenne Azali Kokonza, Lingomba ya MDC, la province de Nyonsu. Merci beaucoup, Kiko, Panamino. Merci, Ming. Nous allons aller dans le biso. Tata Cielo. Vous êtes bien? Cielo. Nous allons conseiller la suprématie. Musala to sala kapuna na sepele mingi lokola pe ye afutani awa ngai na sepele mingi na komona ye pe na yambie atuni libota tomoni ye to yambie ngaiye na nyumbala tozali sasa epi kosilisa na byangi bafasiro ayako silisila moyo ngoro ya wekimia kuke ya mato aduna Thank you.
you're still just using his phone. I'd like to say something. Everybody. Okay. Thank you very much. Yeah, it's a movie. Mumaya signature ya livre d'or. Ned Mouyama, secrétaire pharmacien. Thank you.
Thank you.
Isaac Caspo TV. Voulez-vous être informé sur que Caspo TV? Et vous pouvez s'informer à la Sonde Tozalaki, Bancadrer, Yalbala Oyo, Yadisciple Patrick, et Maman Dorcas. Vraiment, personnellement, dans le coton d'Ayahoué, il y a Moussa Koli, disons, les poules de François Isaac. Vraiment, dans le coton de la Bissika, Likambo Yalbala Oyo et Bandi, pour les lotos réalisés, Likambo Mounene Oyo, Yalbala Oyo, Nenge Leki, Obele Matoni, Ayahoué. Na oyo asali kati na bango vraiment ya solo et hasard ezali te na yawe manso yawe akosalaka ezali mokano na ye ibala oyo yawe abomisaki yango bongo na sima na yango biso manso paroisse ya Dallas kobanda na mokambi na yango papa Sielo Lukeba, mama Sielo Lukeba, mama Paulina biso manso ba mama nyonso ya paroisse mama diakonesi ba minswami mama diakonesi Suzy mama ba mama nyonso na ba bilenge nyonso biso nyonso na paroisse tozalaki sima ya libala oyo pona réussite na yango bazali kolala pe pongi te bango nyonso bazali branché mpona koyeba ndenge nini likambo oyo ezali koleka vraiment kobanda na biso kino lingomba mobimba tozali kotonda yawe tozala ntango nyonso reconnaissant na kotalaka misala na ye ya kokamwa kati na biso kotala ndenge toyelaki bimekano me yawe asungi kino mayemanso maleki mpo na kokosuete mpana ya bango ezali libala ya malamu ndenge kaka batata bazali koteya bato nyonso baya koteya batya yawe na centre ya libala na nde bakomona benediktio na yawe mpe bakokanga bakati na bolingo na bango kino suka yango kaka nazalaki nango ya koluka bana oyo nano babali te bazali na bafiance bokangama na yawe botambola na bosembo yawe akokomisa bino kino bokoma na nivo ya kolata robe oyo ya pembe babengi libala onano ozwi libala te senga na yawe kokende koluka yango na banzela mosusu te yawe nde asimbi mabala pamba te ezali kado euti na loleki tina baoyo abongisi ya pona bazali kotambola na boyengebene na kotosa mibeko na yawe yawe akoyokisa bango soni te merci oyo nazalaki nango ya koloba bantina na yango merciaolo yawe eza sengo mingi pamba te tozalaki data lelo vraiment batamolai mpe lelo ekokisami ebongi realité tika ete yawe moko azwa nkembo mpe lokoko na mwaso mpe totondi bino vraiment kikasi mpo na présence na bino mpe soutien okoumela merci nguya na ye ekosungama epai na ye ekobangwa